Abel, il y a autant là, on dirait. Cuando la iglesia inicia va a estar. Sí, le he puesto iniciar ya. Pues ya estoy iniciado. Casi ya un macamoco no auto Si le das a iniciar ya está, papá, no hace falta que esté yo mirando. Has de iniciar, ¿no? ¿Ya estoy iniciado? Ok, ahora. Yo no sé. Gloire à Dieu, le Seigneur des Seigneurs, le Dieu qui est au-dessus de tout, le Dieu qui nous a appelés, le Dieu qui nous a aimés, le Dieu qui a fait de nous un royaume de sacrificateurs pour la gloire de Dieu. Le Père, sois loué, Seigneur. Nzambe apambola bino bisika bizwami bino. Nzambe amona bino nyonso bobongami na tango oyo pona ko landa biso lisusu mokolo ya misato, mokolo ya mercredi, mokolo oyo tozali kosangana pona koyoka maloba na Nzambe. Molingami tikete Nzamba pambola yo bisika ozali na ebete moko na moko azali na ndako na ye, mais na molimo tozali elongo. Tikete Nzambe asunga biso na temps oyo tokolekisa na esika oyo. Nzambe alobela moko na moko na biso. Na yango sans plus tarder tokokanga miso na biso pona susu kofungola kilt na biso ya mokolo na lelo. Merci, merci Jésus, merci, merci Jésus, merci, merci Jésus de tout cœur. Merci, merci Jésus, merci, merci Jésus. Merci, merci Jésus de tout cœur. Nous te prions Jésus. Nous te prions Jésus. Nous te prions Jésus de tout cœur. Nous te prions Jésus. Nous te prions Jésus, nous te prions Jésus de tout cœur. Nous t'adorons Jésus, nous t'adorons Jésus, nous t'adorons Jésus de tout cœur. Nous t'adorons Jésus, nous t'adorons Jésus, nous t'adorons Jésus de tout cœur. Nous t'élèvons Jésus, nous t'élèvons Jésus, nous t'élèvons Jésus de tout cœur. Nous t'élèvons Jésus, nous t'élèvons Jésus, nous t'élèvons Jésus de tout cœur. Nous t'acclamons Jésus, nous t'acclamons Jésus, nous t'acclamons Jésus de tout cœur. Nous t'acclamons Jésus, nous t'acclamons Jésus, nous t'acclamons Jésus de tout cœur. Alléluia, alléluia Jésus, alléluia Jésus, alléluia Jésus de tout cœur. Alléluia Jésus, alléluia
Jésus. Alléluia, Jésus de tout cœur. Obongwani tenzambe. Kombo na yo kumisama nkolo. Kombo na yo netolama. Papa monene. Nzambe na bolingo. Yo oyo lingaki biso. Wuta ebandeli ya mokili. Yo oyo ebaki na koetablir biso. Kombo na yo ekumisama ozali malamu. Kati na bomoi na biso. Na pamboli monene na yo. Na kumisi bonzambe na yo nkolo. Longwa na yo mosusu ajali te nkolo. Papa soki tolingaka yo pote yonde olingaki biso liboso nkolo. Kombo na yo kumisama yawe nzambe na o nyonso ozali kosala kati na bomoi na biso nkolo. Soki ezalaki mpo na yo te nkolo nde mokolo na lelo tozali te nkolo. Me nzambe yo nde ozali kotalisa bolingo mawa na yo mpe ngolu na yo kati na bomoi na biso. Tokomi o tokomi ezali bobelese na mawa mpe ngolu na yo nkolo. Biso oyo to meritaki tozala kondane nkolo, me yo oyebaki na kojustifie biso. Lelo tobengami bana na yo nkolo. Ezali privilège monene pona biso. Ezali privilège monene pona biso kobenga bana na nzambe. Ezali privilège monene nkolo kozala yondo kozala papa na biso nkolo. Okumbama na yo ozali nzambe malamu. Papa nazali kotika si moment oyo na maboko na yo nkolo. Wana tuni koyoka maloba na yo nzambe. Yo lobela biso nkolo. Na ibete moko na moko bisika bizwami ye si abandaki deja culte oyo. Papa tokomi na ntango oyo nzambe tuni koyoka maloba na yo. Nkolo lobela moko na biso. Fongola intelligence ya moko na moko nkolo. Illumine motema ya moko na moko nkolo. Pona koyeba na kososola nini yo lingi pona bomoi na biso. Kombo na yo ekumisama, kombo na yo esanjolama, ozali nzambe na bolingo. Natondi yo na nyonso yo jali. Ngana jali pamba nkolo. Pona na tango oyo. Na kwa suko telima pona koloba de ta part Seigneur. Nazali bobelese instrument. Nkolo oyo koyebe na kutilize na ngonga oyo nzambe. Tika ete nzambe maloboyi kobima na bibebu na ngai nkolo. Epesa bomoi na ba oba koyoka yango. Emema nzambe kati na bomoi na biso repentance sincère nkolo. Eba na kokorije biso to eba koma kopusa nepai na yo pe koma kotambola nzambe. Po toka kosepelisa yo nkolo. Kombo na yo kumbama. Ozali nzambe malamu. Na komisio na manso ozali. Na nkombo na yo Yesu Kristo. Tobondeli bo pe tolobi amen. Amen. Gloire à Dieu. Nzamba zolokum. Ye oyo azali ko apesi biso na nazali ko glorifier nzambe na biso na o nyonso ye azali ko sala kati na bomoi na biso. Mokona mokolo ye azali kolobela biso pe azali na plan moko merveilleux kati na bomoi na biso. Ndenge makomi ezotalisa biso ete ye alingaki biso avant la création du monde. Ye aponaki biso pe abena ko destiner biso tomona nkembo na ye. Nazali sûr ke ndeko na ngai bisika ozali kolanda ngai yo ngai na yo tokomona nkembo na nzambe. Yango tikete nkola kumisama to perdre courage te to kangama na nzambe kino na suka. Ata mikakatano to kutana wakati na mokili oyo metoza la ferme pe tokomona nkembo na nzambe tokorene na ye elongo. Na yango nazali ko anime yo bien aimé zala na courage. Na ebite situation nini yo zali ko bana ko traverser na moment oyo me yebete nzamba yebio malamu aibi situation na yo pe ya ko bana ko pesa solution na sena situation na yo. Tikete nzamba amona yo na moment oyo. Encore une fois merci na moko azali kolanda biso na tango oyo. C'est vrai ko yoka onyo to yoka ki
yengeleki sur le fondement. C'est très important bisobana na nzambe tozala vraiment fondé dans la parole de Dieu. Toyeba tobatela o ezali maloba na nzambe. Nde na tango wana tokozala vraiment ya kotelema pe tokozala vraiment très fondé dans la parole. Na mokona lelo nalingi na kabola eloko nzambe atie sukati na motema na ngai. Eza so eloko moko très important. Tofungola ba Bible na biso na épître ya Colossiens 2. Épître ya Colossiens 2. Nazali kozela biso te bana ko trouver yango déjà. Kuna tokotanga quelques versets. Colossiens 2. Nazali kozela biso te bana ko trouver yango. Colossiens 2. Totangi de 4 ti na 7 et après tokotanga 8 pe tokotanga 16 pe 18 na bandeli Colossiens 2 4 tina 7 totangi 8 totangi 16 totangi 18 landa na Bible na yo tobandi na Colossiens 2 4 kuna balibi na biso 4 tina 7 balibi na biso. Je dis cela afin que personne ne vous trompe par des discours séduisants. Car si je suis absent des corps, je suis avec vous en esprit, voyant avec joie le bon ordre qui règne parmi vous et la fermeté de votre foi en Christ. Aussi donc, comme vous avez reçu le Seigneur Jésus-Christ, marchez en lui, étant enraciné et fondé en lui et affermi par la foi, d'après les instructions qui vous ont été données, et abondez en action de grâce. 8. Prenez garde que personne ne fasse de vous sa proie par la philosophie et par une vaine tromperie, s'appuyant sur la tradition des hommes, sur les principes élémentaires du monde. Sur les principes élémentaires du monde et non sur Christ. 16. Que personne donc ne vous juge au sujet du manger et du boire, au sujet d'une fête, d'une nouvelle lune ou des sabbats. C'était l'ombre des choses à venir, mais le corps est en Christ. 18. Que personne sous une apparence d'humilité et par un culte des anges ne vous ravisse à son gré le prix de la course, tandis qu'il s'abandonne à ses visions, il est enflé d'un vain orgueil par ses pensées charnelles. Totangi lisusu na Matthieu 24. Kuna pe tokotanga quelques versets pe tokozonga na Colossiens. Matthieu 24. Matthieu 24, tobandi 4 à 5 nan.
Jésus leur répondit, prenez garde que personne ne vous séduise, car plusieurs viendront sous mon nom, disant, c'est moi qui suis le Christ, et ils séduiront beaucoup de gens. 11. Plusieurs faux prophètes s'élèveront et ils séduiront beaucoup de gens. 24, verset 24. Verset 24, car il s'élèvera de faux Christ et de faux prophètes. Ils feront de grands prodiges et des miracles au point de séduire, s'il était possible, même les Élis. Gloire soit rendue à Dieu. Papa Rankembo, tango ekoki Nzambe, yebasi na ko glorifier maloba na yo nkolo. Mimonisama na yo na moko na biso tungi koyoka maloba oyo, yango ezo esika kati na mitema na biso. Yoka kosunga biso, Nzambe maloba oyo ezwa place kati na bomoi na biso pe toka kotambola na yango na tondio na nyonso zali na kombo na Yesu Kristo. Amen. Bien-aimés dans le Seigneur, na ba verset nyonso na uti kotanga, que ça soit na Colossiens, que ça soit na Matthieu, il y a un mot où ezali ko se répéter plus, c'est le mot séduction. Le thème nabiso, la séduction dans l'église. C'est vrai, Nzambe azali Nzambe na bolingo, azali ko ikebisa biso bana na ye, koyeba ete il y aura la séduction dans l'église. Lolenge te otu kotanga na Matiawa, Christ azali koloba natina na séduction. Que to keba, que ba faux prophète bakoya bako séduire. Bato ebele pe mingi bakolanda bango. Bokeba ba faux Christ bakoya ba faux prophète bakoya bako séduire bato ebele bazoloba pe bato ebele bakolanda bango. Bako tika nzela na nkolo pona kolanda bango. Pe azali ko continuer koloba ete to bokeba ba faux prophète bakoya bakosala même ba miracle pe ba prodige ba faux miracle ba prodige pe ba seigneur bakosala à tel point que bako séduire même ba Eli. Yo ozali mo ponembo koko sala séduit par défaut. Pote bakosala ba miracle et ba miracle yo kozala ya faux mais ngana so to moni to koko memama pona kolanda bango. Ya onde na to ba ketemi na biso la séduction dans l'église. Mo séduction ezali nini? De lenge Bible za kotal sake Satan ebeki na ko séduire Ève. Pe Ève ebeki na ko lia mboma. Séduction ezali ko tenter moto na nzela ya ko utiliser charme. Ko tenter moto kosala oyo ekoyeba na kosepelisa ye. Maloba oyo ya kitoko oyo ekosepelisa ye. Pote moto wana asala oyo yo lingi. Alors bazali ko prévenir biso qu'il y aura la séduction dans l'église. Banane bakoya na séduction wana, les faux prophètes na ba faux Christ bakoya na yango. Azosala eloko mais eloko azosala ezali pona ko séduire biso. Bakoya na ba enseignement ya mabe. Ba enseignement wana bakoya na yango oyo koluka ke ba séduire biso. Oyo biso to ko sepela na yango. Mais ekobimisa biso na oyo ezali la sainte doctrine. Je crois bien que ezali facile pour comprendre certaines choses. Un serviteur de Dieu, oyo azalaka ferme pe azalaka droit, mingi na biso to lingaka ete.
tosepelaka te na serviteur de Dieu azali droit na lolenge na ya kotambola. Même moto azalaka droit na lolenge na ya kotambola toboyaka ye. Mais tosepelaka na ba oyo bazalaka facile. Ba oyo batikaka nyonso. Ba oyo acceptaka même ya mabe, acceptaka yango bangwa tosepelaka tomona ke ba malamu. Mais nzoka bazali komema biso na nzela ya libungi. Nzamba bongwani te azali le même hier, aujourd'hui et éternellement. Bien-aimé dans le Seigneur, ngai na yo singi toyeba na kokeba na séduction oyo nkolo azali kolobela. Na séduction oyo apôtre Paul azali kokebisa na église ya Colosse. Tokeba na yango bako séduire biso à travers ba enseignement. Bako séduire biso à travers de ba faux miracles. Et mingi tokomema mape ndenge na mokolo na lelo. Mingi bazali komema kolanda batu o bazali ko bana kosala makambo wana. Lolenge Bible azali kotalisa biso na 2 Timothée kuna na 2 Timothée 4:3. Na tango na suka batu bako supporter la sainte doctrine te. Mais ba okoma na mokusa ya koyoka malobo ekosepelisa bango. Bakomi pesa une foule de docteurs selon leur désir na baposa na bango. Pote ba docteur wana bako pesa bango oyo ezosepelisa bango. Lelo ezali pasi mingi na kati na lingomba na Nzambe. Mateya ya repentance tolingi yango te. Mateya ya sanctification tolingi yango te. Tolingi mingi oyo ekosepelisa ngai. So na sepeli oyo pasteur atei oyo sepelisi motema na ngai na gangi alléluia. Mais soki oyo ezali reproche na siliki naza d'accord te na oyo pasteur alobi. Mais maloba na Nzambe ezali koya pona ko corriger biso. Maloba na Nzambe ezali koya pona ko éduquer biso. Maloba na Nzambe ezali koya pona ko bimisa biso na voie mabe pe ko tia biso na nzela. Musale na Nzambe azali bobele se sentinelle azali ko beta ngonga. Tango azali ko bana komona danger moko ezali koya na peuple. Engai oyo na koyoka ngonga wana eza ko dépendre na ngai. Na yoka tango na yoki ngonga wana na bongwana na tika mabe tona sala nini. Mais eloko nazali ko prévoir biso na mokona lelo koyeba ete il y a la séduction dans l'église. C'est vrai bien aimé dans le Seigneur. Toujours l'église ezali ko vivre deux influences yamabe. Influence extérieure obabengi persécution. Toza komona l'église commettre ezali ki persécuter na période ya empire romain. Bazala ki persécuté, bazala ko bomba ba chrétien, mais contre plus babande ko persécuté bango, plus l'église ezali ko kola. Alors munguna oyo aza ya libanda aza vraiment problème te pona biso. Mais problème ya makasi ezali munguna oyo aza na kati. Munguna oyo aza ase glisser kati na biso. Lolenge Jude azali koloba que kati na biso ba se glisser ba impi o bazali ko changer la grâce de Dieu en dérèglement. Ba impi ba faux prophète bango bazali ko changer grâce dans Nzambe na dérèglement, donc il manque des règles. Vie chrétienne ba règles ezalité. Tambola na ndenge olingi sala oyo lingi Nzambe azali Nzambe ya mawa, Nzambe azali Nzambe ya grâce. Mais Jude kuna azakotelisa azokotasa tobosa na te, azotalisa tala suka ya mokili ya Noé, tala suka ya Sodome et Gomorrhe. Ba oyo nyonso basala ki mabe suka na ngo bazwa ke tumbe pa na nkolo. Alors tokeba na ba o bazali koluka kobimisa biso na voie na Nzambe. Na lukate na mipesa pona koyoka oyo nde sepelisaka ngai. Mais na linga na vanda na maloba na Nzambe. A touti kotanga na lettre Paul na Colossiens.
azali koloba eloko ya motuya kokebisa église oyo ya Colosse. Azali kokomela bango après avoir kozwa rapport ya Epaphras oyo ayebaki na kofonde église wana. Ye akende kotala apôtre Paul wana na boloko na Rome. Atalisi comment bafo bakoti kati na elingomba. Bazali enseigner enseignement moko oyo elongombani te. Et apôtre Paul à travers oyo ya yokaki pa Epaphras azwi biki na ye azali kokoma. Nesika touti kotanga nesika na 4 alobi. Je dis cela afin que personne ne vous trompe par des discours séduisants. Donc il y avait un problème, de vivre mon colonel na époque nyonso ya église. Il y avait des faux obaneko se glisser kat une église. Obaneko lwa kobimisa église na voix na Nzambe. Et yango bapôtre ba litaki na makasi nyonso pona kobatela oyo ezali maloba na Nzambe pe kotatisa maloba na Nzambe. Ba dénonçaki na makasi nyonso oyo ezalaki faux enseignement. Alors apôtre Paul azali koyeba kotalisa église à Colosse. D'abord na chapitre 1 ye azali koyeba na koeleve Christ likolo na nyonso. Azali koyeba kotombola Yesu Masia. Pe na chapitre 2 azali koyeba na s'apprendre maintenant ba oyo bazalaki ba faux na oyo yo bana koluwa kobimisa lingomba na Nzambe na nzela. Albina ba 4. Je dis cela afin que personne ne vous séduise par des discours séduisants. Ba discours moko ezali séduisant. Ba discours moko oyo yo ko sepela na yango. Mais za maloba na Nzambe te. Eza la sainte doctrine te. E koluka bimisa yo na nzela. Azana posa ya moyini ezali te obima na nzela otika la voix de Dieu. Yango ezalaki posa yango ezali posa ya moyini. Moyini lelo soko ye pai na yo azali ko utiliser ba stratégie oyo e koluka koma peuple de Dieu tobima na libanda. Alors mungu nande na otoko bakende influence ya pasi koleka na ba oyo bazakati na biso, ba oyo ba mibengi ba chrétien, ba oyo ba mibengi ba serviteur de Dieu, mais bazali yangote, bazali ba ministre ya moyini. Christ akebisa kilingomba kotalisa ete qu'il y aura des faux prophètes kati na bino. Bakolata poso ya meme, mais kati na bon baza ba loup dévorant. Malobi boko yeba bango. Boko yeba bango lolenge nini na nzela bambuma na bango. Molinga mikati na Yesu Kristo ezali avertissement. Oyo nkolo apesi biso. Tangu totangi na Matthieu 24, eza avertissement. O bazo pesa biso. Tangu tozali kotanga na Colossiens 2, eza ba avertissement. Oyo apôtre Paul azali kopesa ke tokeba kati na église ke bafo bakoyeba na kose glisser. Ba enseignement ya mabe koyeba na kokota. Ngana yo tosala keba na yango. Et na 8 azali ko répéter yango, prenez garde que personne ne fasse de vous sa proie. Okoma mbisi na ye. Omitiki na maboko ya un prophète menzoka za ya Nzambe te, okomi mbisi na ye. Abungisi yo nzela na Nzambe. Akotisi yo ba enseignement o eza ya Nzambe te. E yo obimi na nzela, okomi mbisi na ye. Okomi esclave na ye. Abandi kosala na yo o ye alingi. Pote yo omitiki pa na ye pe olandi ye. Et tant que vous allez comme na 16, vous allez constater que personne donc ne vous juge ne vous juge au sujet de manger et du boire, ou au sujet d'une fête, d'une nouvelle lune, ou des sabbats. Il y avait aussi Natangwana, ba mususu basala qui passe na ba potre, o ezala ki ba juif mususu, o bana ko enseigner biloko mususu. Bana ko enseigner na église ko bana ko observer ba fête o ko la peske na ba juif. Mais biso ba chrétien fête mon côté batiela biso ni Noël ni Pâques et ça jour mon côté batiela ki biso yango. Mais Pâques bazolo maso kende bazotel sa biso na 1 Corinthiens 5 kuna Christ est notre Pâques. Ba juif ba fetaka Pâques na bango ezali
sorti na bango na Égypte, indépendance na bango. Yango ba fetaka yango, mais biso ba chrétien toko célébrer Christ à tout moment. Christ est notre Pâque. Nous allons célébrer notre libération à tout moment. Me colonion soananga na fukami, nazali ko sambela, nazali ko célébrer Christ, nazali ko kumisa Christo, lo lenge ya beki na ko libérer ngai na ekulusu. Lo lenge ya yebe na ko kangola ngai na masumu, pe apesi ngai bomo ina sika. Donc chrétien a célébré Pâques à tout moment. Yango apôtre Paul azoko talsa ke biloko ene zaki nango l'ombre des choses à venir, mais le corps est en Christ. Biloko ene zaki suna tina te zana valeur mon côté, mais la réalité est à Christ. Oya zana Christo azana nyos. Oya zangi Christo azangi nyos. Bien-aimé dans le Seigneur, esengeli ngana yo to yeba malam maloba na nzambe nini ezali ko yeba na kotalisa biso. C'est vrai mingi na biso ba chrétien. Tokanisaka on dirait tozali ba chrétien moko ya seconde catégorie. Bien-aimé dans le Seigneur, il n'y a pas de chrétien à seconde, il y a deuxième catégorie, il y a troisième catégorie, il y a première catégorie, basalité. Biso nyos tozana position moko spirituelle oyo nkola pesi biso tovandi bisika bileki likolo na Kristo. Chrétien nyonso zala na assurance wana eke toza ndenge moko liboso na nkolo. Biso nyonso toza na position moko spirituelle tovandi bisika bileki likolo kati na Yesu Kristo. Chrétien ya première catégorie, ya deuxième catégorie azali te. Biso nyonso tozali bana na Nzambe. Oyo nga naza na yango, yo ozali na yango. Oyo apôtre aza na yango, yo po oza na yango. Apôtre aza plus te ke yo, aza na eloko moko te ya plus ke yo. Akoki kozala na avance na yo pona ko comprendre oyo ye aza ko comprendre maloba na Nzambe, et puis na appel oyo abengami na yango, yango aza ko comprendre makamsu plus ke yo. Mais oyo ye aza na yango, yo oza na yango. Yango toko tanga eloko moko apôtre Paul azali koloba awa. Azali koyeba na kotalisa eloko moko motuya. Na chapitre 2 wana kaka na 9 na 10 balobi, car en lui, en Christ, car en lui habite corporellement toute la plénitude de la divinité. Yesu Kristo atambolaki kati na ye na nzoto na ye bonzambe nyonso evandaki na ye. Azalaki 100% homme, 100% Dieu. Bonzambe nyonso ezalaki na ye. Et na 10, albi biso, na 10 bataliso, vous avez tout pleinement en lui, qui est le chef de toute domination et de toute autorité. Bozana nyos, frère, sœur, yo oyo zana tendance tango nyos, ya kwende kolandaka soki otali na internet, omoni mutu moko atiaki miracle moko bo. Ça c'est la séduction pour na ko séduire bato. Leri yoko monango, obandi ko benga, ali kambu na ngai. Mais yoka na yebisa yo, ozana nyos, ozangi eloko te. Eloko moko te yo zangi. Oyo mosali na nzamba zana ngo yo zana yango. Vous avez tout pleinement en lui. Il est le chef. Christ est le chef de toute domination et de toute autorité. Azali kolo na ba ange, azali kolo ya ba démon. Et yo ozana Yesu Kristo kati na yo. Obanga gani? Pourquoi obanga ba démon? Pourquoi obanga ba sorcier? Pourquoi? Soki o eza kati na yo aleki azana mokili. Il est au-dessus de tout. Il est au-dessus ya nyonso. Engai na yo tovandi na Kristo na bisika bileki likolo. Na position moko élevée. Likolo ya Satan, likolo ya ba démon, likolo ya ba ange. Ngana yo tovandi na position moko élevée en Christ Jésus-Christ. En Christ. Tovandi kuna. Chrétien nyonso avandi kuna. Oza chrétien ya deuxième catégorie te. Oza chrétien ya deuxième division te. Biso nyonso toza ba chrétien ya première division. Eza la pasteur na yo, eza l'apôtre, eza la prophète de Dieu. Biso nyonso tout toza na position moko. Biso toza toza ya première division. Il y a deuxième division, troisième division bazalaka te. Toza biso nyonso na division moko. Biso nyonso toza na nyonso en Christ. Toza na nyonso.
tozangi eloko te, ozangi eloko te. Yo za na molimo mosantu. Pasteur paza na molimo mosantu. Ba chrétien mingi bakanisa kaza na molimo mosantu te. Puisque tozozwa maloba na Nzambe na ba sentiment. Nazo linga na tremblaki na molimo non. Molimo mosantu eza likabo eza don. Apôtre Pierre azali koloba yango na discours na na acte 2. Alobi ke azoyebisa bon ke bongo la mitema ke moko na bino abatisama na kombo na Yesu Kristo pe bokozwa likabo ya molimo mosanto ezali pona bino pona bana na bino pe na ba oyo nyonso bakondima ngana nde tondima tozo molimo mosanto. Mais combien de personnes par l'erreur tozo kanite okoyoka kuna prophète moko kuna zo pesa batu molimo mosanto ke baso kozwa molimo nini ya kopesa yo. Vous croyez yo vous kanisa penza ke molimo mosanto azanzana mutu abando kopesa batu molimo mosanto Nzambe et bozo croire yango okimi mbango oke kuna ke kofula yo mupepe ya so fula me ke ba molimo nini okendo kozwa yaka fuli yo mupepe molimo mosanto. Vraiment vous croyez que mutu abando pesa batu molimo mosanto yo ozwaki molimo mosanto tangu yo ndimaki. Le lingue apôtre Paul azali koloba bois attristé molimo mosanto te par lequel vous avez été sellé au jour de la rédemption. Jour de la rédemption mokolo yo ondimela ki Yesu Kristo yo zwaki caché ya molimo mosanto ay kati na yo okomaki appartenance ya Nzambe oza ya muyinite poto yo ndimaki Yesu Masiya kati na bomo na yo. Alors tokeba ba séduction tozozala na yango kolanda esuka nango toya kobima na nzela moko tako kopesa moto molimo mosanto ba oyo nyonso bandimi ndenge apôtre Pierre alobi bazali kozwa molimo mosanto. Lolenge apôtre Paul alobi eke mokolo yo bongwanaki mokolo wana Nzamba pesa kyo likabo ya molimo mosanto oza ya ye naza ya ye ozangi eloko te ndenge okanisaka ozangi eloko te yo oyo kimaka mbangu tikana kende kozwa molimo mosanto akopesa molimo mosanto te tanto akopesa molimo mosusu keba mundimi keba na séduction keba babiloko tozomona mingi na kati la internet keba na yango okoya kobunga nzela yo kobima okendo kopesa mutu na yo kuna kofula yo ozwi molimo mosusu keba la séduction dans l'église. Molimo mosanto ozana ye ozana nyonso ozangi eloko te kokende kolanda te kokende kolanda songolo te yo ozana Nzambe ya bikisaka azana yo Nzambe ya pesaka bomo ya azana yo Nzambe ya pesaka guérison azana yo Nzambe ya salaka ba miracle azana yo oyo pasteur azana yo zana ngo nyonso biso nyonso tozaya kokoka epai na nkolo na Kristo tozangi eloko moko te. Lolenge église ya Colosse bazalaki séduite baza kolanda séduction yango apôtre Paul azotalisa bango ke Yesu oza na ye bonzambe nyonso evande kati na ye aza likolo na nyonso aza likolo ya milimo wana botika kolanda botika bokeba na séduction. Alors tant tozokoma na verset 6 verset 7 yango eza vraiment clé verset moko clé pona biso nini esengeli tosala pona ko éviter oyo ezali séduction. Na verset 6 alobi na biso ainsi donc comme vous avez reçu le Seigneur Jésus-Christ marchez en lui étant enraciné et fondé en lui et affermi par la foi d'après les instructions qui vous ont été données et abondées en action de grâce. Yesu Kristo atalisi biso ke bafo bakoya bakoséduire batu pe mingi bakobunga nzela. Apôtre Paul azali kotalisa église ya Colosse. Verset 1 na beyango nazobenga ngo antidote. Antidote eza nini? Toyebi par exemple na Kinshasa makambo koma kona na Kinshasa ya kotielaka batu poison.
Alors mutu nyonso tu akoma kotambola na yo kaka na mulangi na ye ya na miel na ye. Alors tangu ye soki awutaki akende komela masanga soki batielaki poison lera akobima ameli miel. Miel eza antidote. Miel wana siko eko éviter eke poison wana esala befe. Siko biso toza na problème un mal moral ezali. Antidote ezali mal moral soko ezali yango eza koya pona ko aider pona kolongola pote mal wana eka ezwa yote. Lelo toza na coronavirus. Antidote nango bazoluka yango ezala vaccin. Mutu soka azui vaccin wana ata ba virus wana moyen et attaquer yo ezali te pour que kutala na contre-attaque. Alors verset 6 tina 7 baza kotalisa biso yango ez antidote contre la séduction. Pote yo zala séduite te. Pote yo omemamate na ba fausse doctrine, pote yo omemamate na ba faux prophète, esengeli yo sala nini? Antidote bazotalisa biso. Lolenge yo yambi Yesu Masiya, tambola na ye, vivre na ye, zala na communion na ye. Donc vie chrétienne, il faut na tiango en pratique. Na Bible espagnol balobi espagnol expliqué malamu que français balobi lolenge oyambi Yesu Masiya landa bapa na ye ndengi ya tambolaki ndengi nga na yo esengi te bana kotambola e batalisi biso na 7 marcher en lui étant enraciné et fondé en lui et affermi par la foi d'après les instructions qui vous ont été données et abondé en action de grâce. Apôtre Paul a total sa totambola na Yesu Kristo ndenge to ndimeli ye. Lo lenge ni to kotambola na ye. 1. Azui 3 analogies na isika oyo. Analogie ya liboso azui azozwa analogie ya nzete. Alobi bozala enraciné en lui. En lui, donc, c'est le na communion. C'est le comme si tango tanga na Bible en lui, en Jésus-Christ. Ezali communion oyo yo komi na ngonga na komi na ngona Yesu Masiya. Alors bali surtout ça enraciné en lui. Azali kozo analogie ya nzete. Bible à plusieurs reprises ça utilisé analogie ya nzete pour na moto. Ce qui ngana comprendre nzete ndengi nzete na ko comprendre pe bo moinanga ko mondimi. Nzete ekolaka na se profondeur misisa na nzete oye kitaka na se kiti na se esalaka nzete wane ezala makasi mupepe koya nzete wane kokwea te pote misisa na ye kita na se nzete o misisa na ngwe kita na se te soki mupepe ye nzete wana ekokwea. Alors pote ngana oto kwea te na ba foto na ba fote esenge tosala pour toza na profondeur kati na Kristo na communion na ngana Yesu Kristo misisa na se esenge na kita na profondeur na communion na ngana Yesu Masiya pense na ngana nyonso esenge ezala Yesu Masiya na kota na mozindo ya Yesu Kristo na communion wana penzete kolaka na likolo yango nde tomonaka mboma. Donc esengeli ngana yo tokola kati na Kristo pe tobota mbuma. Deuxième analogie oyo apôtre Paul azali ko bana ko utiliser ezali analogie ya construction. Soyez fondés en lui. N'êtes pas ya pasteur sur le fondement. Éphésiens 2:20. Tozala qui édifié par le fondement des prophètes et des apôtres. Et Jésus-Christ, la pierre angulaire. Apôtre y Ancien Testament, prophète y Ancien Testament,
bapôtre ya Nouveau Testament bangonde bayebela kotia fondement o ezali Kristo o ezali maloba na Nzambe. Christ azali maloba na Nzambe. Engai na yo eseni to bana ko se édifier na maloba na Nzambe. Toujours na zoba na espagnol balobi yango malamu. Na espagnol balobi sobre edificar. Donc tonga likolo ya fondation wana, fondement wana eza fondement moko solide. O eza maloba na Nzambe. Engai esengi na tongama likolo yango ya maloba na Nzambe. Esengi na zwa fondement wana. Vina ngai esengi etongama likolo ya fondement wana, likolo na yango na tonga bomoi na ngai. Na tonga libota na ngai, etamboli na ngai. Likolo ya maloba na Nzambe. Moto azosala ndenge wana akoko kweya te akoko kolanda ba faute pote bomoi na ye eza kotongama likolo ya maloba na Nzambe. Ezotongama likolo na moto te mais likolo ya maloba na Nzambe. Lolenge nkolo azali koyebisa pa ya Josué livre de la loi oyo Moïse apesi yo, livre ya maloba na ngai, méditer yango jour et nuit. Yango nde mtoko pesa réussite na bomoi na yo. Ko se détourner ni à gauche ni à droite. Tambola ndenge maloba oyo elobi, sala ndenge maloba oyo elobi. C'est alors yo kozala na succès na vie na yo. Ngai pe na yo eloko mosusu ba pesi biso. Soki tozali komi tonga likolo ya maloba oyo, maloba na Nzambe. Nyonso nga nazo sala, nazo tala liloba na Nzambe elobi nini? Na sala yango? Non. O respecter. O na sala yango te? Non. O liloba na Nzambe elobi na sala? Na sala. Nazo kotonga bomoi na ngai likolo ya maloba na Nzambe. Mutu wana lolenge Yesu Kristo alobi esengo na oyo ayoka maloba na Nzambe atia yango na misala. Lolenge Yesu Kristo azali koloba na biso na Matthieu na Luc 7 kuna bazali ko bana kotalisa biso kuna les deux maisons balabi mutu ya zoba mutu aza prudente ya zoko atongi ndaku na ye na zelo mais mutu aza prudent ya azali koyoka maloba na Nzambe pe oyo ayoka maloba na Nzambe atia yango na misala azali kotonga ngo likolo ya fondement bomoi na ye. Alors mbongele azali koya oyo tongaka likolo na zelo atiaka maloba na Nzambe na misala te akokweya. Mais oyo atonga bomoi ne likolo ya maloba na Nzambe likolo na fondation oyo ezali maloba na Nzambe ezali Kristo atambonge ya kokweya te ya kozala ya kotelema. C'est l'unique manière, frères et sœurs, oyo kolonga oyo babengi la séduction. Pourquoi? Puisque tant on a tonga bomo ina likolo maloba na Nzambe, tant on a méditaka maloba na Nzambe butu pe mo, tant on a zoli koluka koyeba maloba na Nzambe, séduction lere koya na koyeba. À travers maloba na Nzambe nde tozali koyeba na koévaluer d'autres enseignements. Mutu akoya na séduction, mutu abi maloba na Nzambe, mutu avandi na maloba na Nzambe, akoyeba ke oyo azali koyela ngai eza yango te. Aza koya ko séduire ngai eza yango te. Maloba na Nzambe elobi boye. Mutu wana akokweya te na se na séduction. Mutu wana akoki kolanda te parce que yoki kuna miracle akimi mbangu. Il faut voir qu'il y a des gens oba tikaka tiki poto afuti na tike na ye azokende Kinshasa pona kende kotala mosali songolo. Mais mingi bazwaka ba déception. Mais ba déception ba tiaka ngona internet. Na ba témoignage ba tiaka tekende. Na mutu moko ayaki awa, ayaki na bondele pona ya kufaki. Non. Ba yaka kana o eza positif. Ça c'est la séduction, frère. Ba kotia ya positif moko boy. OK, mususu kopaka tambango, akeko luka soki bisika nini potazwa eloko moko aza nango posa. Sœurs, frères, nous avons tout en Jésus-Christ. Eloko moko te yozangi, tozana nyonso. Nzamba azalaka na Kinshasa kaka te kuna. Nzamba azalaka na poto. Dieu est omniprésent. Nzamba azalaka na kati ya chambre na yo. Soki yo ndibele aza na kati ya chambre, soko bondeli yako aza koyoka yo. Vous croyez que Nzamba kende ko répondre kwa na Kinshasa? O futi pena tiko okei kuna. Hein? Non. Peuple aza kobunga pona kozanga boyebi. Oyo yo zana yo zokende koluka ye wapi?
yo ozoki mambang ozokende koluka ba fula yo poto ozwa molimo mosanto ozokende koluka ni soko za na ye deja maloba na nzambe bazwaka ngo na kondima o bongona te mutu azangi molimo mosanto aza ya nzambe te mais oza na molimo mosanto aza ya nzambe. Ton problème ozotambola na sentiment, ton problème ozotambola na ba désir na yo ya nzoto yango ozoluka ke soko tremble bika molimo mosanto aza nanga non molimo mosanto azali aza kati na yo banda koluka yoka ye banda koluka otambola maloba na nzambe banda koluka kondima maloba na nzambe iya koyeba na kosala kati na bomoi na yo tango yokenda kolala aza wana mingi tango azokende kolala amonaka kaka donc bakretien tokoba komona bademo koleka nzambe mais ya zakati na yo koma yo mona ozomona plus bademo olio banda kotonda nzambe. Oh Seigneur que tu es bon otia chambre na okati na ngai epa nazotambola naza na yo tango nalali oza na ngai lengo mais yo oke kolala musala kokende kochasser demo wa demo omona kaka bademo olio mona nzambe waza pene na yo. Christ est à côté de toi. Il y a le bien à quoi abandonner yote. À n'importe quelle situation, il est là, il te regarde. Azawana, frère. Keba na sélection ya mokili. Troisième chose, azako le banabiso. Analogie azako sala lobi. Alobi étant enraciné et fondé en lui et affermi par la foi. Mo oya fermi ezali ko komisango solide kozala makasi eloko ezali vraiment béton na mutu wana aza fermi dans la foi mutu wana azali consolidé aninganaka te moto wana kozala mutu akobouge te mutu aza na kondima aninganaka te ayebi maloba na nzambe atongi bomo ene likolo maloba na nzambe pe aza na kondima ayebi te maloba na nzambe lobi nanga botikana naza kozele pa na nzambe ate umeli ya nzambe kokisamaka yo tambola kana maloba na nzambe tambola na kotosa nzambe tambola na obanga nzambe telema wana koningana te mutu aza na kondima ninganaka te kobanda koningana te oke de gauche oke de droite telema dans la foi. La foi nanga faut la ferme. Et foi nanga zo comme ferme tango nazali kotonga bomo nanga likolo maloba na nzambe. Et yo kane nazali koloba d'après les instructions qui vous ont été données. D'après les enseignements o epesama kipo bino. La foi a une base. Foi ezali te ke nazana foi on dit makandima biloko nyonso. Non. Soto bimina libanda même to sambe to ba ngana sana kondima. Lolenge mingi ya bamindele balabaka ngana sana kondima naza mundimi mais naza pratikate oza mundimi te so oza mundimi faut pratiquer mais l'unique peuple oyoyo atele makate likolo ya maloba na nzambe oyo pardon l'unique peuple oyoyo atele makate selon ba enseignement oyo azui eza mingi biso ba chrétien. Yo kende ko papa ya musulman atelema wana ba musulman mwana bango na ya Ramadan na bango eza boko ba commandement na bango yo kende ko tala musulman nini yo asali yango te ba respecta ka ba enseignement na bango ok pa ba Jova ba respecta ka ba enseignement na bango eza difficile pour to yo bimisa ye. Mais ce qu'on y a capable évangélique, et c'est quand tu as la pété. Tu n'as pas enseignement. Mais yo pour tous na foi foi na yozo fondango na nini. Et apôtre Paul lobby, vous à la ferme dans la foi, vous à la makasi na kondima, vous bougez te, vous à la ferme. Mais vous à la ferme na kondima ngo na nini. Selon l'enseignement autre pesa kibino. L'enseignement la saine doctrine. Bozala na kondima na yango boningana ningana te botelema wana bien aimé telema na kondima eza na base oyo nzamba lobi ce n'est pas oyo mosusu lobi ce n'est pas oyo pasteur oyo songola lobi
mais oyo nzamba lobi gloire à Dieu ce que pasteur azoloba oyo eza maloba na nzambe mais tokeba mingi bakobimisa biso libanda na maloba na nzambe mingi bakobimisa biso libanda tokeba na yango une sœur abenganga une fois par exemple bakutani na discussion na moninga na ye une autre sœur l'autre sœur abi na ye pasteur na ngai alobaki na ngai ke même ondimeli Yesu Kristo foluka libération na yo ya makambo bokoko mais ye ayoka epai na ngai ke soko ondimeli Yesu Kristo ozwi libération condamnation na yo elongwe yango discussion bazalaki na yango molingani kati na Yesu Kristo yo banda kotala tango yo ozokoluka libération wana okoluka ozonga so na makambo akala yango batu mingi bazongi na basenema wana ya kozongisa batu na nsima ya masumu esila te makambo nini osalaki bacure d'âme tout ça biloka bacure d'âme tout ça yango batu bazozonga na yango na nsima wana osalaka nini bakoko basalaka nini yango sikoyo yo bandi kobunda na poto olongwa na yango mais yoka kaka apôtre Paul eloko nini alobi eza biloko ya lolite eza biloko akala deja apôtre Paul alobi nini tanga kaka na 2 Corinthiens tozotanga na Colossiens 2 oyo tanga na 14 yo oyo kanisaki masumu na yo ozwa bolimbisi te malédiction ezalaka kaka alobi nini par apôtre Paul alobi eloko oyo il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous il a éliminé en le clouant à la croix. Il a effacé. Masumu yo osala. Oyo ndizale condamné yo. Yesu Kristo ne kuluso a effacé ki yango. Ayebaki na ko éliminer yango. Ayebaki na ko kata pasola dossier wana. Si problème na yo abu pia. Okoma mwana na nzambe. Oza na problème te na nzambe, okoma justifier. Mais yo ozo kozongi so sima ozo konye kolanda biloko wana. Non. Tangu yo ndimelaki Yesu Kristo. Masumu no malimbisa maki. Tozo kala ba problème moko be église bazalaki na yango. Yango apôtre Paul so komela bango me. Yesu Kristo alimbisaki masumu na yo. Oyo nyo se kondanaki yo. Ayebaki na ko effacer yango. Na ekoloso na makila na ye efasaki masumu na yo. Yo pasteur kozongisa na makamba kala te. Oh salaka nini? Tatano basalaki nini? Kozongisa nga kuna te. Ngana koma mwana na nzambe. Et Yesu Kristo ayebaki na ko effacer condamnation na ngai. Oyo nyo zalaki ko peser contre ngai. Ye ayebaki na ko justifier ngai na koma mwana na nzambe. Tokeba, bien-aimé dans le Seigneur. Tokeba na séduction dans l'église. Yo moko soko vanda maloba na nzambe ko kende musika. Moyo mema mezalite. Telema na maloba na nzambe. Il y a des versets qui toko tango tangi yango sepeli pendolo bikende me. Eloko nini nga na zonga kasima. Hein? Tango Colossiens 14 to tangi. Bien-aimé. Comment yo zonga kana sima na ba condamnation ya bakoko malédiction bakoko soki makila na Yesu Kristo kulusu na Yesu Kristo esala ki musala nini? Pona yo. Esala ki na welo kote. Yango faut ça l'effort ya yo moko pour toute libération. Ça sont des faux enseignements. Et ça kobimisa yo na voix en Nzambe. Le salut c'est un don de Dieu. La libération est un don en Nzambe, eza nyonso na kati ya pake wana. Tu as été libéré. Et Jésus-Christ aza likolo ya ba domination ne pe ya ba autorité nyonso wana. Obanga ani. Vanda na maloba na Nzambe. Antidote oyo evanda na yo. Mutu oyo azotonga bomoi na ye likolo na Kristo. Mutu azotia misisa na ye likolo na kati na Kristo. Azokota na profondeur. Mutu wana jamais mbonge komema ye. Jamais mupepe ekoya kokwisa ye. Pote ayebi atongama likolo na nani. Atongama likolo a fondement oyo ezali Yesu Kristo. Atongama likolo atongama akundama misisa na ye ezali kati na Yesu Kristo. Bomo ina ye tongama likolo ya fondement ya maloba na Nzambe Yesu Masiya. Molinga mi kati na Yesu Kristo. Tokeba. Séduction ezali. Eza makasi ces derniers temps. Eza makasi kati na église.
eza makasi, eza ko circuler mingi. Ba faux enseignements eza ko circuler mingi. Yango nazali ko bana ko lendisa biso pe ko kebisa biso na yango. Ko pesa avertissement oyo apôtre Paul apesi. Ko pesa avertissement oyo Yesu Kristo ye moko apesa ki biso. Kalbi boko bakozala kati na église. Bango nde mutu baza ko tia bolembo kati na église. Telema comme mwana na Nzambe. Telema na maloba na Nzambe. Antidote oyo zwa yango. Et na tsena antidote soki ozwi yango, yango ko yeba na ko évaluer enseignement nyonso bakoyela yo. Ba ye nango ozwe bambala moko ndé ça c'est faux. Ba ye nango oh non Bible elobi nanga boyete. Okomema mate. Tokeba komema. Koluka kaka te ezo sepelisa yo. Me luka o sepelisa Nzambe. O maloba na Nzambe elobi yango yo yeba na kosala. Nzamba pambola yo na mokona lelo. Zwa mayele. Nzamba fungula apesa yo pleine intelligence. Pona ko yeba, pona ko discerner les choses les meilleures. Okende liboso bisika yo zali. Vie chrétienne no ya avancer. Mais à quoi avancer bobeli soko vandi na maloba na Nzambe. Okoningana tena ba doctrine belebele. Yango mosala oyo nkolo apesi même Ephésiens 4:11. Ko bazotala ça les 5 ministères. Les 5 ministères ils allaient pona komema l'église na maturité, le peuple de Dieu na maturité en vie ba banda ko servir. Po te ba ningana te contre tout un vent de doctrine. Ba vent de doctrine ko pona ko envahir la sainte doctrine. Mais soki yo ozu enseignement malamu, o vendre la sainte doctrine, o ko ningana te tang ba doctrine ne ko ya, o ko ningana te tang ba faux miracle ne ko salema. Yo ko sala ya ko vanda kati na maloba na Nzambe. Et kolobela yo lokote, o ko na assurance même du salut. Yango mingi o mo na assurance du salut ezalité. Azo yeba te soki ne le to ko ne la te. Pourquoi? Parce que azo yeba maloba na Nzambe te. Et ça très important. Linga enseignement, lula enseignement au kende liboso. Mais biso to linga enseignement te. Ba misu bazo enseignement, ba musulman bazo enseignement, ba religion musu bazo enseignement. Mais biso to linga yango te. C'est comme tout enseignement mutu linga yango te. Mais ko yeba maloba na Nzambe ndenge nini. Mais yango Yesu Kristo atindi biso. Ba enseigner biso nano. To vanda na makoto yekola. Enseignement yango kola tina enseigner-les. Bo enseigner bango onyo na pesibino. Bo enseigner bango onyo na pesibino. Yango apôtre Paul azolo bana l'église à Colosse. Que vous allez fermer dans la foi selon les instructions, les enseignements. Autopesa kibino. Afin que l'enseignement mususu et ya envahir binote. Bino bo bimana ba enseignement na te. Botele mawana. Nzamba pambola obisike zonio. Tokangi miso na biso totondi Nzambe. Alléluia. Gloire à toi Seigneur. Il m'a sauvé, oh. Il m'a sauvé, il m'a sauvé, oh Jésus, il m'a sauvé, il m'a sauvé, alléluia, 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 il m'a sauvé, alléluia, alléluia, alléluia. Les rois des rois, oh Jésus, les rois des rois, les rois des rois, oh Jésus, les rois des rois, les rois des rois, alléluia, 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 les rois des rois, alléluia, alléluia, alléluia. Les tout-puissants, oh Jésus, les tout-puissants, oh Jésus, les tout-puissants, alléluia, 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 les tout-puissants, alléluia, alléluia, alléluia. Merci Seigneur pour la malobana yon kolo. Solo olobeli biso e bandelinga inkolo. Merci pour na avertissement na yo nkolo. Que libota na yo lingomba na to kwa kososola ete la séduction c'est kotikati na église. Mais combien biso bana na yo singi tout la prudent. Papa nazali kosenga na yo nkolo. Fongola intelligence ya mwana no moko na moko nkolo. Pote toka ko discerner kolo
oyo ya yo na oyo ezali ya yo te nkolo. Sunga via moko na moko nzambe na bomo. Tozala ferme dans la foi. Kino Kristo kozonga. Wana levme kosalima nzambe. Moko te kati na biso azanga nkolo. Sunga lingomba na yo nkolo tomema mate nzambe. Totambola na ba désir charnel te nkolo. Me totambola na sena maloba na yo mokonzi nzambe na ngai. Na pamboli yo pe na kumisi yo ozali nzambe monane. Kumbama na yo mokonzi na ngai. Sanzolama na yo mokonzi na ngai. Pambola moko na moko ya kolanda message oyo nkolo. Eloko na sika nkolo eba na ko zwa kati na bomoi na ye nkolo. Na tondi yo ozali nzambe malamu. Soko pesa biso lisusu iyenge ezali koya nkolo. Tokozanga te nkolo kozongisa lokumu epai na yo nzambe. Na pamboli yo oza nzambe na bolingo. Kumisama na yo lelo lobi pe libela na libela na kombo na yo Yesu Kristo mokonzi mobikisi pe mbateli malamu. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Nzamba pambola yo molingami. Nzamba batela yo, asunga yo, azala na yo, atambusa bomoi na yo na nyonso na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen.